Nayoki live ya mida mutabenga siko na stiki mai live ya mida yokipo boso watu apesi mo rapport bapesi mo rapport oni bebo ene bona boy noki live mida noki live na yo sale mutastike nga osiko dingo na nga mutastike ngai master na matala kyango astike nga siko na makambo no so ele kana ngala kwini siko na kati kwa bana ngeza nini na lingi bo répondre nga na nyonso tokipoti funga mama mpona omiyeba mpasi na zapi tuwona osisa likambo mpona wangu nasala nini ngo mabe na mokilo monga lelo bakoma bakofinga ngala bacommentaire osuki nga na kosuka na nini naza na paradis sur terre nakosuka na nini mida live nosali bato bazoya kofinga ngai awa bato biro na ngai yebisi malobi na ngai yaya vanda na okinia mida ti yo te yaya vanda kipe kolanda bato babengi yo te ngai nayebi kozala mosala na bengi yo te siko boya kofinga na bakommentaire mpo bolengisa nga mpo bobangisa nga mpo bosala nga soki ndenge nini nayebaka te lelo eza journée oyo samedi mama bonjour matin. Non, je parle avec mon frère. Je ne suis pas énervée. Ouais. Bisous. Hein? Et ça, Nini, on fait mal à commentaire. Et il dit, hey, Yaya. Oti kako. Bato bayebi ngande na kola bayebi nga. Ngalenga libala te. Linga na mami bali tendo bomona ngabe ba mama leki na ngaba yebi ngaba mama leki na lota mbale face. Pinga kana mama kamuti na bana na ndaku na bana na bana ngala bana ni sika na ngai. Bayaya lelo bozoya kosala bato bayo mpe bayeboningaka na sali mama olai osambwisi mobali na yo osambwisi mobali na nga te na par rapport ya bato babengi nga balobi na nga nga mpe napesi réponse mpo boyeba te nazalaka mwasi na kati ya basi na mwa mobali te naza mwasi na kati ya basi mpe nalati mpe na telemi mpe na bandolela na nga mobali te yaya oyo kena mpe vendi na nga mawa na mwana bato mina nga soki yango mpona kaka papa bana na nga te mina nga soki mpona papa bana na ngai te vina nga eza molai bandeko na nga soko vi asali shwa na ye asala shwa na ye nda koyeba mida soko kopanzapanza na yo mida nga mpe naye mpe soka réponse na live bapesi ngai message balobi nabenga yo opanza na yo mwana mama panza na yo panza tu tia nyonso na internet panza na yo oteko na nga nga so na osunga vie réponse na uti na oka epesa réponse na mida so na osunga ya fa eza oblige fo na sunga ye makasi apapa bana na nga soki to oyo nyonso yo lobi wana eza bongo nde yo lobi nga na osunga ye po aza eloko wana ata leo toza te ayo tikela nga mbongo ya bana yaya asoko asili eloko wana nzoto wana soko apesi yango akosala oyelanga ka mbongo to abato yaya yo osutukela libala boye neti mwasi nga yo komelanga osambwisi mobali nasambwisi mobali na nga na nini nga ata mungu na sexy nga na fandi na efai na poto boye nga na fandi na papa bana na nga nayedaka ye na tu ye pa ayedaka nga na nyonso naza fi ya félicité naza fi obino bonheur oyo kofinga na bacommentaire te naza fi oyebi naye bandoloba siko mpona bandoloba mpo nde nalobaka te naofanda kinde bato baloba ye nga nabanga mboni nabanga nanga eloko te mpe nalingaka te mtabangisanga me naevitaka na boyi nanga navanga na kwenanga soki eza kaka biro na nga uti oyebisanga sikoyo biro na nga uti oyebisanga mpo biro na nga te azalaki na live ya mida biro na nga yebisi nga yaya so bayebisi oki afingi yo te biro na nga yebisi nga nabi mida nga mpe nayebisi yo mida panza na yo panza oyo nyonso nga nayebi te panza na yo nga nde nasobe na oprotege motu te mpo nayebi eloko nga nasala te na mokili bato nyonso bozalaka bachroniqueuse na youtube bozalaka bachaine na bino bosalaka baémission na bino nafingaka motu te nga natumbolaka motu te
mabe moko bolinga anga te sokumisa nga labri na mwasi kitoko bokosanga bonjour Lusigila, ma bibiche c'est où le bonjour mokoyaka bakommentaire bokoti bobandi kokoma lokwa si moko aza victime lokwa si moko azonyokwama lokwa si moko azelaka lokola si moko boye bozomemanga lokwa na deknobe na comprena yango te ndeliko bomemanga nga ezalanga boye te mama nga awela mobali te naloba nabeta asete mikolo nyonso so nazalaka moto ya kofanda na kiti kolo nawelela mobali te mobali masinga bakolisanga bongo okoya kolonga noko neti bafie baoyo komelanga na bakomante me nazoseka bino makasi bandeko na ngai nazoseka makasi nga la prime nde naza bo oyo ayebi nga oyo aza ayeba oyo bayebi nga bayebi la prime me eisala propre te bobimisanga victime ya pamba victime ya tout bon peut-être eza mpe ya miso elembo naza nango na nzoto mida naoloba boye mida soko saso na bamatia panza na yo nyonso na internet po mutu oyo bile bolobi atuki mbongo mutu agwaa mwasi azoya mutu azwi mbongo na obengisa mwasi na ye nga na bwini nalela omi bakote bato bakomantana bavideo ko bato bakomantana bavideo baza basi oyo baye poto ka lobilobi po bana poto akala na nzini te mwana poto akala yebi ke labwi na wana poto wana bana ata lelo mpena nde boloba papa bana na nga kei ate boyebokitsa bato ya bandeko na nga boyebi bama motu na sa mabele mpenza na ye na moni yango fema me lelo so na réagir boye na moto trop na lembi ntango naoloba nalembi te ya kosanga lipa nalembi te ya kosanga soki nini ti fo bato mosusu bayo komela bakomantere mo banalité de toyi bakoma bakomantere monga mo na okata na seka bato soki bakoma bakomantere opwani pourkui bakoma bakomantere mida nasengi yo pardon kolongola émission wana te tika émission wana soki mpo oyo obamba wana sa bakomantere ya bémission na nga yaka kotia chaine apo bato bazoluka o batuna nga miteneza wapi tiango na ya chaine na nga parce que trop c'est trop nalembi na motu nalembi naza mwana bato nga na botanaka mobali ya motu te nde bomona nga na fanda abwe na kiti yafa ya vai na kiti ayebi très bien yafa ya vai na kiti ayebi très bien me bakomisanga victime mo bobondi okofinga nga nalingana mpe bato balinga nga te mo bato nanga kaka wa moke balinga yango basepelana na nga wana nabomba bango kaka bawana ka nazalana bonjour papa bato batala ngai omwana okoya kofingafingafinga nga okoya kofingafinga nga victime yango ya nini bandeko na nga basi victime anga na otanisama ya miso nini ezolela na ta oyo ere oyo nga nanela naloba na bino nga nakotya moto na youtube nakotya moto so na bandi oloba ekoningisa moto olela aza te oyo oloba nanga osuki nasuki na combien nasuki na nini franchement bato bayebosakana paya na bato pena bebonida soka nde biro na ngai yebisi ngai po oyo anga pena ya kati pena azalaki na live na yo ye moto abengi nga sikoyo ntango atala émission alobi na ngai yaya tala boyeboyeboyeboyebe panza na yo soko ozokala bamatiere bopanza na bino nga na otaka bino kaluka ndako ezika me naza mwasi ya etula te nazokomi défendre nga moko nde natelemi mpo nga momi na opesa nzoto na nga mpe na etula te naza etula te na mpe mwasi natelema mpe na ya mobimba naza mwasi ya tula te yaya mpo lelo mposo tofanda mpe kaka bakimi abesa kaka bana okomi na mo bana miso tozota bana ngai ofandi konope d'accord nakomi lokola zobazoba mobe lokola mwasi moye victime mobe lokola naleka mopepe naza komi défendre naopesa réponse na fille mo Brigitte aotokomante naoyebi biso Brigitte nga na mwasi ya mobimba nga mibali baboyanga te
nga na mwasi ya mobimba pena nde na telema bo nga ko nde naza be nga kangama mba te mbai nde fa kangama na nga ewolo mobali nde fa kangama na nga epoa parce que nalembi na mutu fo naloba mpe mwa motu loba na yo oyo kokomata na bakomata kosuki nga nango asuka nani asuka ngai obotula libala mao vrai ou faux ozalaka mwana mosala ya mao vrai ou faux mbeli na yo moko pambolezo ya ndeko na nga savia lusikila na ngai mama soki nabandi koloba boloba na nga lipwa nyonso oloba vanda kimia omoni réalité ezaka na kati ya motema moto eyebi kaka motema motu ye moko a chaque fois so na inalala mwa pongi na kimia nakomi no concentre na prière nazoyebisa oka nde savia lusikila na nga outi kokomela ngai awa nazoyebisa yo mama do ngunga na ngai mama motema ya fio tingoma nayebi so mama irai masiandoki nazoyebi so ya na nga mwasi mama irai masiandoki Teresa darling na ngai mama Elena David na ngai nde bozomona nga boye nde nafandi boye net cuisine na ngai boya hotel na nga na likambo nzambe boya hotel na nga likambo nzambe na nga mafifi tomo la japonaise na ngai baya na ngai hotel na nga na likambo oyo mida nga mpe natindeli o réponse nayebi panza na yango na youtube panza na nga asala nanga motelo omawa mpe panza na yo yango na youtube mpe na moto lipamboli na ngai ezolingi eyela ngai boye merci mama lidingu divita na ngai mabondela ngo tochandeli tozobondela nzambe ya nyonso makambo na makambo tozobondela nzambe surtout bato bayo komande na bakomate bakondi baopesa makanda moko mpo soki nayoki biro na nga ndenge ayebisingaki ndenge live amide elekani po biro na nga mutaye oyebisanga lobi na nga yaya soki nia nga nazalaki na live yana soki ezalaki likambo mabe me nasi nabengaki yo me nayebaki ozali na bulo na bona nga obenga yo natiki yo bato bayo komela nga nde na bacommentaire nde baobimisa so nga sikoyo nde nazobe na te moto amona nga lokwa neti naza eloko moyo ya pamba lokwa mwasi mo sans valeur lokwa neti na tuli lokwa neti na olinga mobali na makasi nga moko na okangama neti mama moko ya 60 ans mama moko ya 70 ans nazokangama na mobali nga sikoyo eloko wana sikoyo moto ebotisaka nga mpenza banere yango emakisaka nga mafuta ebotisaka nga mpenza banere epesanga kiene na motema na nga nde nazalaka boye obota yango mpenza banere bote banere mobali aya kobala oza nano na Jani Fai mobali aya kobala yo mama mpe ezaka mpe bamo ozoloba te wow Maria na oyebisa o Jani penda vela ndako na ngabongo nga loko pesa nga pasi mingi na motema nga bomona nga na kata na kada yanga mabe teme loko ne tonda nga tro bato bamona nga lokwa mwasi mo ya pamba mwasi mo asila valeur petite mo boye loko ezo ndenge nini nazoyeba valeur na ngai te lokwa neti na suki pena donc naza kofi mo beko bakobalaka nga te bakolinga nga te eloko ane bambaka nga na se bandeko na nga basi wana live eloko ane bambaka nga na se makasi surtout bato bayo okoma na bacommentaire osuki osui yaya laboye na suki yaya fo naloba siko tuko fo naloba pardon olimbisanga bato nyonso bolingaka nga mpo nga mpe siko na bandoloba nalembi ntango na ozoba nalembi bakizengi oyo eloba na ngata filmo ya chroniqueuse abengaka bango banani baestanse bazoya kokomaka banimporte quoi na bacommentaire osambwisi mobali na nga te napesi réponse na live amida
Jani penye ufanda wala wanataka mwasi. Nzambe nanga. Kaka ndiye na ndaku na ngabo. Jani ufanda wanataka mwasi. Wana respecte. Siko mwasi wana soki pa ye batei libala na Jani Fai bongo lobi nga siko mobala nga te est-ce que bokela nga mawa bopansaka te ke lobi kuna mpe labri nda aza nga na mobange te na kokota mpe susu na kobala seki lisusu ndenge na ndaku na nga boye mida ndenge osalila eti bongo yebisa bato ya kokomante otika via la brune tranquille po vie eza molai mida pandi eza makambula na YouTube mida pandi kuna aza na bamatière oto mwasi mosu azoya makolo azokoma siko soki bakei siko libala bongo bopasse mpe na la brune te nakozwa mpe mwa belle famille nanga mo mpe lelo naki ebala na famille ya mida yo kobengana nga to naki kobala na famille ya ese nga okokoyokela venir nanga mawa te ya lobi bandeko nanga mida osali live olobi ke mwasi mosu azoya mwasi bafoto mosu ezoya so bafoto bamatiere eza mwana mama lobi kuna betokabwani ye mpe Jani anga akei mobali mosu azwinga siko avenir na ngai bokela venir ya moninga mawa omona nzambe mpe azala mystique omona kana ke bana na famille ba ese ndeko ya ese siko ese tosuka no ndenge koma kwa histoire bakardation matière kota penza na vie ya bafamille ya baninga boye botika libala moninga tranquille bozosala bemission bokokota na kati ya vie ya bato ya bafuwa ya bato bokokota ntina bavi na bango voilà, j'espère que vous avez important. Eza passe na communauté na biso congolaise. Pourquoi bokokota na bafoya ya baninga tiboyi bato bazana na ndako libala. Baza mwasi na mobali na ndako na bana na bango bobona ko sala ka be émission yango YouTube nga pe nti siko nazo comprendre ngo te vraiment. Comment bokokota kana ba vie ya baninga boye? Baza na ndako baza mwasi na mobali me bokokota na kati ya vie na bango boye. Soki Jani aza na mukanda te mukanda au na France ti akozwa mukanda ata mwana oyo ya liboso oyo wana badeklara na mukusu po la brina zwa mukanda aza mwana ya garçon te aza toujours ka mwana ya Jani Fai malgré badeklara na mutu mususu po la brina zwa mukanda mais Jani bana mibale baboti sima wana baza na komba Jani awa na France mukanda ebebaka te ata sali combien de temps akozwa mukanda awa be monsieur bimaki awa ke la brine abima na po Firenze azalaka ba émission bimaki belawa ke la brine azaki mwasa po ngadia de patron na bamuta bimisi secret ke ngadia da azaki nani la brine azaka mwasi ya apo Jani abotola la brine pa ya po yango moneki ba série mo boye komaka ke la brine na nani Jani Fai na apo opesi mbwa bo soko tuni kutu likambo ya Jani epa ya po ako répondre yote otuni likambo ya po epa ya Jani ako répondre yote otuni Jani likambo po Jani ako répondre yote Jani azaki pe poto po kwa azaki chef po balobi ke même mao wana o mao azalaka mwasi ya Sami Mokili mutapanja onga yera soki ngadela bilikambo boko chango tembe pwani boko chango tembe te parce que mao pasaki mwasi ya Sami Mokili Sami pena na Jani Fai baza ko lobana sute ezaka pesa mbombo boy baza ko lobana te mutabimisi makamuso eza patron na bango nako senga na ba chroniqueuse on bazo salaka ba émission botika ka ba vie ya bato surtout bango o kutu emimika bien na Jules Londres to comprendre parce que baza na wonda ko moko teme ya Jani Fai na la budi baza nda ko moko comment mwana mwasa bato moko mo osamsa sambuse kaka boy abotola mao libala abeta mao musinzo bozalaka azalaka mwana musala mao
Mais les choses est passé. Faut otala toujours le présent. Mao ndenge azala na sala ka vina la brune awa vai na bango awa na mobali ne jani fai baboti bana misato. Bana misato baba eza awa te, bana misato eza awa te. Botika kokabola libala na bango la brune yo mto zo ya lobaka à chaque fois. Na ba vidéo ko saka ba vidéo ko lobaka ko takati na ba live. Yo mo be mto zo saka libala na yo awa liboso awa inginda kabino abino mbale mwasi na mobali awa ebebaka la brune le kana ba émission sala ka ba émission mais otala ke zaka papa bana na yo ozongisaka na katanda ba wona ba osala ka ba émission ya kofinga ka bino boy akovanda live pendant 4 fois sala mbongo ne pona kombo na bino mama kolanda ete on répond toujours les imbéciles par le silence on se comprend toujours ya kosamba oso samba des émissions essai na landaka émission wana osamba déjà oyosi kosamba na émission mwa mwasi omida mais entre temps bozana libala na nanu na mobali no na kati ya ndako yo moko nde moto ozokomikitisa soko osali live te kosala nini soko osali live te ekosala nini tala vie ya couple na bino bokomaka toujours na baminiature batiaka bino na baminiature balobelaka bino bacommentaire mabe efinga esalaka mpasi ndenge bafinga kuna ndenge oza kojustifiyaka chaque fois esalaka mpasi ozotia libala no en danger jani baninga baya poto banakala bazuzi mikanda oza mokanda te po ani sosola peut-être mama mwana no oya liboso moto alobelaka mabe ese bima yo moko mpe jani fa yo lobango moto aloka yo eza mao kabundu alesa loba yango kabundu alesa loba onke moto afwena makama mikanda na yo ezali mao etamboli na yo mpe ndenge ozaka kotambola ifo yebango luka mbongo bavoka ya makasi ezali soki bolingi boluka ngai mama Elise Mbu jani na olakisa avoka ya makasi okozwa mokanda okende mpe kini nde baninga bazokende po affiance nde bakendaka kini ba Anse Luzolo ba 2 minutes ta 2 minutes mpe azwi mokanda iyo na komokende kisasa Anse Luzolo la duchesse basaisa bazokoya tala yo oza franco na bango metala ndenge okanga bi na poto oyo na 2009 ça fait déjà 13 ans la poto eza ebele so oza na mokanda te eza ebele oyike mboka oyo ekoki kodokisa mokanda peut-être soki mpe labri na ebatika yo papa okodoka soki oyaka chateau rouge auto chateau rouge ndenge mibali babebi ozomona labri tika kojutifiaka bolobaki mao moto akanga mokanda ya nani ya jani ye maongo ti lelo oyo ndenge avanda na kini kuna abima na mibali te abota kutu mwana mosusu na nsima ya mwana oyo babota na jani maosa koma na vi na ye atalaka so evi na bino te labri tika kosejutifiaka chaque fois bosala makasi mobali na yo azwa mokanda bovanda tranquille atongo baosala baémission ndeni mpo basala bavi na bango kokotaka makambo wana te opesa nga chaque fois na mawa ntango okende kojutifiaka ojustifie de na live ya ese nalandaka yo sikoyo lisusu mama mpo na nini mokanda na poto ata osali kombe deza na poto awa mokanda okozwa bosabone na Elise Mbu bosabone na chaîne na ngai nano na bandi kokota na balive te a bientôt kala te chaîne ezokoma monétiser mais soki botali baémission bopartageaka basponsor na nga bopartageaka baémission ekosala nga bien Elise Mbu TV bopartageaka ekosala esengo makasi conseil bapesaka ngo kaka labwini koyeba te ke soki mpe jani yango aboyinga na papa bana nga na aboyinga nakozwa mpe mwasi mosusu soki mobali mosusu mais non nayebi soki jani abengisi mwasi na kini azwi mbo yango wapi mpo bozaka bino baye ndako moko yo kolanda bato ya YouTube bakosala babezi na bango soki jani aki na mwasi mosusu akokoma ti na bana misato na yo te mama ntango okoma ti na bana misato soki jani alingi yo ozalaka soki na Grèce nde tokapesa mobali mosusu moto abengisaka yo na Turquie mobali yango soki asundula ngo na Turquie osala makasi okota Grèce kaka jani kaka wana mbongo neka ya pasi asalaka tout mpo okota France lelo oyo bosalaki tout asalaki na tout mpo oyo ozwa mokanda mpo mwasi moto azalaka na facilité ninga ozwa mokanda yango asalaki ke bodeklare mwana mpo oyo okameme ozwa mokanda mpo ye mpe abika na nsima na yo
kaka olandaka oyo nyonso bazolobaka loba na télévision oyo kolobaka na jani mpe akomi korépondre mpo nalandaki mpe ndenge jani arépondaki atombokelaki mwana mwasi wana zala tranquille na libala na yo vanda bobokola bana na bino tika kolobake soki jani aboyinga nakozwa mobali mosusu. Arrêtez de dire ça. Et sa propriété atandi bova na mobali ndenge nayebi ke jour boswanaki makasi pola evana jani mpe atalaki yango conseil eza kati bapesaka moto napesi bino mbote ozala malamu na foyer bobokola bana na bino malamu bana bakomi deya misatu aza moko te bakomi deya misatu baza deja ebele ekomi deya foyer ya monene ozomona bajani baza bato bateatre yo boza moto bateatre bata mibulu ntango bokutana bino bale bata teatre bovanda na bino bozala tranquille sikoyo okoluka nde so libanda ok bon nga natiki bino merci ciao.